Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ikotika la seko na kombo ya Nzakumba Mungu viji mukulu bakambwa maweja nangila Nzambe kumutulendo ya banza vile la pona mokili mobimba eze sengo mingi tukutani mukulu mwa tano vendredi tukutani lelo vendredi le 19 juillet na calendrier tempéré et biso tozali jeudi le lobi so tozali mokolo mwa minei les 5e mois 5613 années na ba calendrier ya koko na biso bahindu ne tokutana manaka ya clôture ya manaka ya feti na biso tope teke na biso ya matadi mayo Iba koko fimbo akekele osani na Kongo nzana liboba nzambi bomo ya seko iba koko na biso ekotika seko Iba koko fimbo akekele osani na Kongo nzana liboba kimbangu nzange yeye buluzi wiza watu sadisa mupasi tunina wiza kimbangu wiza nge yeye buluzi wiza watu sadisa mupasi tunina Mbanguiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina wiza kimbanguiza ngeyeye vuluzi wiza watu sadisa muboloko tunina kimbanguiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina wiza kimbanguiza ngeyeye vuluzi Zawa tu sadisa Mupasi tunina Muzindombe mayamona Galuze imo Luze imo Mutu sosa lusa Sulwa poluzi Kimbangwe mayalomba Galia simba mye Epa baino Kakabaku munango Nga kimbangu Oyo namona Bino boye biango Boye biango Tona Indo yona loba Bino bo simba mo E papa indo kakaba Na mo Obo iba koko fimbo keke lo soye na komo na Don bisa biso ba mesaje rapide E lo banza ba koko na biso ba pandisa mo la lomba mo Ya maloba yangu ya ba koko na biso Tokuten na mo imwa lilo Na teke na biso ya matadi mayo O ba bengi li banga na yo Donc ça dit de coûter un teke na biso ya clôture parce que teke na biso yango za ra les 16 chaque les 16 juillet na chaque les 16 juillet ndé makambo wana topé na 1700 c'est na 1717 ndé makambo wana le kakina etando ya matadi mayo na monga fula kuna bakanga 65 prophètes na biso 32 prophétesses, 33 prophètes, bah kamali bango bandeko lobela bokoko na biso ya divinité bonzambe e bakoko na biso c'est dit mon délé tambo ya kiwana ba romain ba portugais moyen orient ba arabe kuna na ba sofa la kuna ba saki ba mama na ba terre pona ko déporter bakoko na biso nde biso lelo oyo tozongi pona ko tchadossé à jugement esclavagisme ou bakoko na soba nyoka maki boumbu yango biso toyesko kolaksa mpepe leka ki wana ou babenga ka mpepa ki bongila oyo abengi mpepa kaina et pa ba retardé chrétien babengi yango mpepa kaina or kaina a existati kaina a sala mpepe te mpepe za nzambe mpepe muta divina muta cordona mpepe ezali maman mwasi Moi si mtasi mupepe kuna mama ki te kina bo avani na sanza mama ya yambo ye mtasi mi mupepe donc ça dit mupepe wana siko auto mona kané tourna kabo a chaque fois yaka etambula 510 millions de kilomètres carrés ça la mati a donc yango mutu to bendi yango mupepe pe va Congo ni kaka le 16 juillet na 1717 bakamaki 65 prophètes noirs to loba yango a chaque fois manaka na tout temps to kuta na to loba mama matadi mayo to bengi yango gachette ou ba mon bout pa yeba ki marambwana donc to bengi yango gachette donc le lot tek na biso ezali 300
7e édition, Banda le 16 juillet 1717, Makambouane, les cas qui s'est dit, Makoko, les là qui. Torturer Bango par force pour appeler sa boigne au Bazaki Nangwe Bonzambé Nabiso Bahin de Babantou. Et on dit Bakokoana, Bakoko Mwantan, Bazaki Nakati, Azali, Bakoko Inumamidi, Bazaki Nakati, donc Bakoko Nasso, Bazaki Koloba Boigne, au Bazaki Koloba Bonzambé, soit Bakanyon à Kombo et Zambi pour tout l'un de Banza Velila, Topozote à Batou Bonzambé, Bakanyo, Bakeno Rom, Dengi Basalaki, Babotulaki Bakoko Nabiso Batini Nabamo et Bonzambé. Teni au mona bumuna ka epo ba robana ni oyo ba catholique balata ka na doza teni na biso o ba prêtre catholique balata ka za teni na biso angélique ba pour na so bandai ko lata ngwa o bandolo ya kibonzambe na ba technique nyonso oyo roma sale la ka me ka sale la ka ba rab sale ya ba technique na biso ancestralement bantou ba modifier ngo par rapport na ndenge biso to la ni pongi na ndenge mo loposo mwindo ala la pongi atikali adepte donc yo yebi monde spirituel na ote. Chaque fois parce que maramoto obete matadi mayo na 1717 papa diangenda to pe papa mobutu ba yeba ki sekile ya matadi mayo yango moni vers 1970 ba nani oyo ba belge roi Bordeaux ya ki wana pona ko déposer ko tia première pierre na kata matadi mayo ete kimbango azali motinda mi ya nzambe kasi lelo oyo ba bongoli makambo wana ba komisi kimbango envoyé spécial à Jésus-Christ or na kata bible tout mona komba kimbango te ni kombo ya koko inunga ni kombo ya koko matete ni kombo ya koko tiamu na kati ezate mais kimbango ba tangise kuna na ba Marie ba Abraham ba Lot et tout consort ndeto yo sala remise et puis na église kimbangiste poto ya kolobela siko koko mangongi la gomoro ye mutu akutana na koko kimbango ayebisa ki ke mwana na bota te na balate kende kokuta na église kimbangiste c'est vérité bon déposer bo ya kota makambo ba koko na bino we lika kala bo ye baninga kosambela nde moni biso lelo to koma kosangisa ba losambo to bimisa ba losambo ya ba sorte nyonso oyo mutu azana ngo posa pour nous contacter dans les lignes de toi. Parce que si tu contactes un ange, tu contactes un djinn. Si tu contactes un stico, tu as un peu de temps pour nous contacter. Tu as un peu revenir par rapport à la journée de la journalière. Lundi, tu as un esprit Sansa. Mardi, tu as un esprit Mokano. Mercredi, tu as un esprit Sengo, la divinité, la Bounzame. Tu as un peu de temps pour nous contacter. Tu as un peu de temps pour nous contacter. Jeudi, toi, on m'envoie richesse, vendredi, toi, on m'envoie bonté. Et samedi, toi, on m'envoie reconnaissance à ma famille, à la tribu Nabiso, à ma clan Nabiso. Ma coco Nabiso, ma bande qui va être ma famille Nabiso. Ma moine Andé, Siko, tout bien dit à mon pour la Saturne. Tout ça, on a samedi et la journée des morts, respect des morts. Tout là, tu as battu Nabiso, tu as alimentation Nabiso, Oyo, et ça, pour côté, c'est un circuit parallèle. Pour toi, tu as mis l'imo. Tout va l'esprit, tout va mis l'imo. Toujours baba ange té toujours baba djinn té parce que ba djinn na ba ange va dali ba koko amindele ba vivati en physique wa biso to vivre lelo pe to ko panza boanya ya moko ma mongele a remettre biso ko kimba ma remettre biso un cahier de charge pa ko ma mongele ko ma mongele tiké biso de to ko élaborer pour to zongi sa école Congo parce que rencontre mon ki mo bimba to pe afrique développement nango to pe évolution nango et a Congo to pe sa accès et yango fois ana batama ele yango biso to esko ko apprendre batu historique de l'homme noir dans le 1717 à la matadi maeza gâchette au qui vient de mobuta ndolo ba l'Afrique en forme de revolver dans la gâchette se trouve au Congo et donc ça veut dire papa diangé n'a pas eba qui circule là mais ba lobela qui mba monter ba lobeli ba kokoté les biso to esko ko loba ah OK mais l'autre aux ans 4e jour fait c'est monsieur à 4 jours aux ans la puissance à 4 points cardinaux parce que na matadi mayo kuna et là on y est les cas ba tout manda quoi 4 portes par rapport au PPO ba bé ba koko ba bé la ki na tekiwana tout pe na mou wana PPO na ne comment ko bima chaque jour azo bima ka pour na ko neutraliser na magie makambu toutes sortes de démagogie ou amindele ya ba yindo ba kota ki na ba na ko sale la mindele
donc pepe na tamo Roma yuki amonda kende ko bitu na monde biso tukute na manaka na biso fait même chose puissance ya 4 points cardinaux puissance ya 4 éléments planétaires ya bandeli ya mokini bato ba yaki ko fonga monde spirituel pour le loyo lota ndoto iba ki ba koko na biso ba yaki ba mba fonga ki ba porte wala nyonso ya mikili ya milimo boy ba koko fimba ki kilo sai na kongo zana ni bongo Kimbangwe ye matadima yo kwenda bisombamba na bakoko matadima yo kwe atandele tokoko matadima yo kwenda makimbangwe ye matadima yo kwenda mama nzinge ye matadima yo o bisombamba na bakoko matadima yo kwe o atandele tokoko matadima yo kwenda kimbangwe ye matadima yo kwe kimbanza batwa mama nzinga matadima yo kwe kimbangwa batwa mama kipavita matadima yo kwenda kimbangwe ye matadima yo kwenda donc matadima yo tant mobutu azo faire père mindele bongo l'Afrique en forme leur revolver dans la gadget se trouve au Congo ma mindele ba yo pc ba sadaka ba yo pc ba bambongo yo moni ko buto tunga ba ndako minene asala ki mama la délire tant on le konzi na ba konzi ko tu ba ya siko ba kosa mobutu ba komiza ko wa nzambi pourquoi parce que a rien à détenir qui un secret tout bombasse c'est quand accès biso ba messager tout kina ba lo sambo amouya ya matadima yo ouverture matadima yo ça déjà élaboré tout kina moto betia mo matadima yo mpepe ane ko fonga mais quatre portes ou ba tonga biso ba petite maisonnette surtout ngoli ya mo première porte fonga na est et wana bu ba kanga est et ouest et nord sud quatre kona donc tant que tu kini to fonga ni porte mo ba li boso to fonga la bo ba guerre ici bato tout ba ki ko bima ko loka na jour wana bu donc tant ba zonga ba to kanyi ba ngona ba na banini oyo babengi bango banani ba nécrophage tokanga bango na ba tête ya façon ka ko bongwana façon on s'est transformé tokanga esiko to yeba ke ye tata kingani mama kingani mwana kingani donc to ye tokangi yomba mona mpepe wana to fumula donc ya mundi lobi ko Congo ba ina matadima yo gachette grande puissance de gloire 65 prophètes ba limwa ka wana li douswa ni sala ka ni sala ba sa profondeur. Et voilà, Matadima a dit, premier marché mondial, il y a des esclaves, avant Soufala Kilua, Zanzibar et tout consort, place Nyonso, Rabi, Elabora qui pour Nako, Kangara, Kokonabiso. Donc, premier marché mondial, il y a Matadima. Place Bado Kangaba, tout va se faire en Zambie pour tout le monde. Il y a Banzavé là. Kanga Yoana, qui est qu'on soit transport, on a Bakongo. Mais bah zui bango matadima yo précisément na nani o na ngalie matema na mungu afula tukendaka wana kuku mangungi le tukendaka wana na nani o na ba 2000 tukendana na 1909 tukendaka wana il a faire la 60 messagers après na ba 2000 ans 2000 Toké li soupe kuna 2004 et tout consort 2006 ko kwacha ki ba mitu kana to kende to fonga matadima yo bis ki mali sa tinde so soda a ko si kuna na gouvernement ki ete ba rebel ba yo ko piller église kuna bo tche église tin bo mi pe ke so bo tche église kuna ko longwa parce que kuna za ezali etani ezali nini o ki longo ya ba koko na biso lo pozo moyi et on ezali biso ba koko ikuma to kutani bongo to les charger ya enseignement de l'homme noir Bantou, tous allez charger. Il y a technique, il y a l'Oubenzamba, qu'on a bissé, tous allez payer. Bongo secrétaire, il y a centralisation, il y a l'Oubenzamba, qu'on a bissé, tous allez secrétaire, il y a Tango. La France, et tous allez disciplinaire général. Les Tokutani Manaka, on a bissé, il y a clôture, il y a Manaka, il y a Matadimayo, la grande puissance des gloires. Matadimayo, il a accès à Bangana, donc. Cordon abisso ambika les akuna bisso nyonso mokili mobimba
Isakuna. Donc, Banga na Isakuna, il faut qu'il y ait tout qui est découlé, tout ça là-bas, des sacrés 100 hectares, gouvernement, à repérer 100 hectares, dans ma tadi mayo, 100 hectares, dans ma ngengengé, 100 hectares, dans ma bata, dans la nini, ou dans qui sent tout, kuna. Mbata kunuzu kuna. Dans mbata. 100 hectares, dans Dodoma. 100 hectares, dans la nini, ou dans la nini, dans la biso, il y a décolonisation, kuna, dans l'ibongo, dans l'ambou. La boulevard du 30 juin, quand tu as été au Kimba, 9 coups de balle, et pas capitaine braconnier, mais c'est Jacobis. Au Kimba, ma Yemi, Vounus Kimba, ou Wakangama, j'étais fou, moi, mais quoi, livre. Moutement, tu as sa puissance, ça n'a pas, et va démagogie, ou et combien va kissi, et va péter. C'était magie, ou va oyer koula, ouais. Des balles. Tout le monde est sur la nature. C'est nature, non, écriture, et ça des choses différentes. Mais nous, autant la Bible, même si tu veux qu'on commence, qu'on va livrer. Tout faire taire pape, papa vanditi, mais bon, y'a sous pape. Tu sais, bon, on dit, ma seconde, le beau, on y a son kilina, y'a un dirigeant, on a mis un tout, parce que Nzamba, y'a ta qui t'a pas, y'a sa y'a sa bine, y'a voilà, bouma qui t'a mine, les boutés, Nzamba, t'as pas moko. Nzamba, n'a moko, on a, à routi, kayo, si ko, t'as mou tout, t'as nandé, ou soso, la si ko, ok, ah, t'es nan exécuté certains principes, n'a zongé, la, n'a dircir, n'a tchaba loi, tout jugé, dossier esclavagisme, même souba justice, tout y'a, on a ton acte, ça m'a bien à ma lame. Bazali bavanda kiwana ba Congo batnani oyo papa kapata kupenda azaki muninga vuluzi kimbangu wana ne papa ba biologique ya papa diangenda toyebie mama mwilu papa ya okota dibala na papa kapata kupenda abota ki deja mwana dibanda deja na mobali ne na boma kuna mama komona e mama kutudia kutudia neli kutudia oboyi bakoko fimba ki usani na Congo zana di. Donc, il y a eu 37e édition, mais pour la biseau bilingue, à côté de balé, tout fongon de ce édition. Première édition des alliés Lilo. Et là, les années dans la génération. Première édition, mais depuis depuis maintenant, les cas qui topé. Fait véniment, les cas qui topé à véniment, les cas qui. Et ça, les biseaux 307e édition. Bon, voilà, mais au moins, n'est pas dans mon kilo. Kimbangwa zoze la biso na matadi mayo. Toko yemba na bakoko na matadi mayo. Kembo, kembo, kembo. Kembo, kembo ekozala na matadi mayo. Kimbangwa zoze la biso na matadi mayo. Toko yemba na bakoko na matadi mayo. Toko mona koko ngelie na matadi mayo. Elongo na koko mwata ya vuna matadi mayo. Ke kembo, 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 kembo ekozala na matadi mayo. Kimbangwa zoze la biso na matadi mayo. Toko yemba na bakoko na matadi mayo. Toko sepira na bakoko na matadi mayo. Toko mona kipa vita na matadi mayo. Elongo na mama futa na matadi mayo. Kembo, kembo, kembo. Kembo, kembo ekozala na matadi mayo. Kimbangwa zoze la biso na matadi mayo. Toko yemba na bakoko na matadi mayo. Toko lia na bakoko na matadi mayo. Elongo na mama keba na matadi mayo.
Elongo na mama wanzile na matadi mayo. Oboyi bakoko fimba kekele o soani na Kongo nzana libumu ki papita toti ko fete fete na e o to ba lo sambo si kwa kafu kafu ya ba lo sambo toto gumsa mikolo. Donc yo za lo sambo la biso ya réunification des bénédictions de la force de réunification. Ya mama ki papita. Donc moi le poisson moyo ya documentation na yo ya kada ya ko yi ko kota na kata diapason parce que tant ba kamu si na nguye wa ndoko ya kusala maelo kwa ndoko tsa sote ya pazana ba koko ya ngolo lo sambo ya première énergie o nzamba ti la biso avant to kota na natire to sa composition lo sambo ezali solo mu tuna nzambe intermédiaire siko o tsa siko na ni ba koko na kala biso ba koko na zo ba kala ne to tsa ben intermédiaire to tsa bramité to tsa salomote tout ça va nani voilà dit parce que bamon son de boti bango ba wa prendre biso sun bonzambete bango la meso moine pour la mokini bomba teke malamu ya grande puissance de gloire bolei bolamu boton di nsemo otono lo sambo siko ya revenir des bénédictions di tension ou ba lo sambo to tout ko elaborer ngo na teke na biso toto côté 118e édition maki pavita donc to sali ba lo sambo les a puissant et on te coûte ça sur la diapason. Et la ngongo ndem te zo réparer dans le makambo ou ici va check qui soit surcharge ce qui ozo regretter kuna ki ah ba lo samba ngo na sala ki ici mbate te to bunga ki bandaka la ba comme c'est biso ba pd bandaka c'est dina ngongo ko to mo fo mama est ce que photo to za la na limemia to za ko wele la tete to wele la tete parce que vous meni ko ta ba chrétien vous avez ki kuna et le ko mo te mutu mo ta mona Jésus Christ amo bato ba kendani ni oyo ba kufa ba bilina ki ba Jésus ba Marie misambu ba nani oyo ba to malo kofe ba mo to malo kofe te me Joana ba nini wana kufa la rasu ke bele bo wana sala terreur pita ma kufa ka bo liwana na Congo et tout ça ba ngwana ba kufa muta zongeli biso te aya ko pesa biso message a ko même sa ta lettre ki voilà na paradis ngo lo ba ka to komi lola ezala bate bakanyi moto photo bacheli velo bakanyi batike bino errer les pauvres en esprit car les royaumes des cieux les appartient donc pauvre si ko yoba bengo pauvre donc yon zamba tindo sa exercice ta mokili meyo on dit pas bengo pauvre pour ozonga le sina mokili kuna ya nzambe pas ou ta ki ko sa nini kuna parce que makamba réaliser la physique ya ngo tant aussi ça awa makamba sini tokomi kuna apparaître si ko pona ko sala surveillance ya makambo biso to tika ko tona bakitani na biso na bakitani na biso et be baté za toujours na kata continuité de continuité de ko mamu ni lor sa na biso na moyi mwa lelo bongo la meso mwene pona mokili mobimba lelo mokolo ya chaque le 16 juillet to salaka lo sambo ya 4 points cardinaux kasi lokola tokomi na kasi lokola to komi na ngonga ya attachement ya cordon ombilical ya bakoko na biso to bakisi to sala pe losambo ya makuku matatu ya bato babandaki siko avant 4 états 4 éléments planétaires bakoko na 4 ba 6 yenda mibale batikala tena ko babota siko babanda ko bota biso ndi mapasa wana babala na kindi babota ki makuku matatu 3 mamanzinga Kongo koko panzu dia Kongo na koko cha kunevunda bamala misatu ndi basimbi donc pilier to stabilité na biso triangle bamwana donc to sa nsambo na makuku matatu ya ba clan abisso. Chaque famille a un dinga, chaque famille a un pandu, chaque famille a un chapunevunda. Donc, à tout ça, la seconde, le sambo, il y a makuku matatu, tout ça, le sambo, il y a renversement, tout ça, le sambo, il y a orientation, il y a le sambo, il y a orientation des données code 3. Tout ça, appelé le sambo, il y a alimentation des énergies, pambate, tout comme il y a ngonga, il y a lumière d'attachement, il y a source des descendances bantou. Antina été tobiki sama liboso ya ba makamu sinyonse mobimba pe ya bakoko na biso loposo moindo nyonso ya pe toi ezali kuya pona ko sukuma batu na suluka
nyonso donc à tout ça là par le sambo na biso ils a plus ou moins 5 donc il moko 4 les 4 na ni le sambo matadima yo 4 points cardinaux le sambo ya makoku matatu le sambo ya renversement le sambo ya orientation des données code 3 le sambo ya alimentation des énergies tout ça 5 le sambo grandeur D to emba kan winzembo banzembo mwambi denzembo ya louange denzembo ya purification denzembo ya invocation denzembo ya glorification ya bakoko na biso ba hindu denzembo ya glorification ya bakoko na biso ba hindu ça le biso wite ou si dato ko biso na kama mama ngwa esprit ngwa ni pa na esprit si ko donc to to imbi we banzembo na biso sambo Mwambe pona ko tombo la dimension des forces ya milimo na biso loposo moindo na ntina ete to sala to ntina ete to zala na application ya réalité de ya notre propre mode de vie pona to kundula nzela ya kembo ya mobimba ya manse bomoi ebo moto na biso loposo moindo nyonso ya mokili mobimba donc a to to imbi 3 na ni 8 chansons mon chanson pour l'avenir na biso détermination ya mobimba na biso loposo moindo nyonso na ntina ete kota na application ya réalité ya notre propre mode de vie rande siko n'esprit siko ne moto ya soko kozwa siko kotia siko kokordonne kotia ba application na yango pour un tout petit ça pour un tout à la application et la réalité de notre propre mode de vie tout bon dit ça qui pour un tout kundula nzela ya kembo parce que comme on a besoin de bazana kembo il y a beaucoup de peu moto na biso pour ce moyen nyonso ya mokili mobimba to lia kabilo ko nyonso o epesa ka kimia na kati ya nzoto na biso mobimba to lia to lia ka malemba Bambouma Mikita pe biloko nyonso o epesa ka biso es biso o biloko pe biloko nyonso o epesa biso bisengo la joie tadi dia Congo diama mafuta ya nzoi mapela mbuma bongo na bongo pour na to garantir apaisement ya bat ya battement du cœur pe to lia kabilo ko nyonso oyo ekauka mbisi ya kokauka kwanga pe bongo na bongo pour na endurance ya souffle de la vie kasi repas d'alimentation to lia kabilo ko nyonso oyo ezalaka na double vie pour na tous à la attaché na puissance ya ko mi bomba liboso ya tous les obstacles ya ma b natina ete bomoi pe bomoto na biso loposo moindo nyonso ezwa boumeli ya tango mulai ya kokukisa mukano ya bitinda nyonso ya mu ya mu kili ya musuni pour na tolandisa ma pour na kolandisa ma ya bileko nyonso ya bileko nyonso ekundu la buzindo ya kino sukati awa tubi na teke na biso a tulia ka biloko nyonso oyo epesaka bolimbisi kimia malimba twa malimba za legume tuzana bambuma eza ba mayi bile pesaka batima di kier a pesaka batima di kier pe biloko nyonso e pesaka bisengo na kati na biso dona teke na biso ya matalima yo toliaka miel tolia mafuta njoi mapela tosimbaka diama tolataka ba diama po diama pe pesaka bisengo mundela ebiso ebiso ke diama so zia mo kende ko teka po abi ke joa wana aza po sa oza na mote sino te so oza na joa osa na mo kitoko
Simba malamu tope no te bien.
Fanta di Mayo et ça a 4 jours. Pe et tambola la fréquence, il y a chiffre 4. Énergie des mille, des piliers. 4 éléments planétaires. Pour la tous à la lier, il y a attachement, il y a circuit magnétique, il y a attraction des forces, il y a les 4 esprits divines Bantou, Koko Talapanda, Koko Mama Kite Kinabo, Koko Kalakala Mbele, Mama Fatouma. Oyo Batiaki, Matambe, Namusuni, pour la Koufoumoula, Bizibeli. Minei ya itamboli ya mokili mobimba pe bangonde balikundi ya ba monde spirituel divine nyonso ya mokili mobimba boyi bakoko fimbo kekele osoni na kongo nzala na libumu teke ya matadi mayo la grande puissance de gloire e bengani na lolenge mususu tobengi yango pesu na lolenge mususu la fête des orientations magnétiques des circuits alimenté de tous les cordons umbilicales y a batou bans en akati ya mokili mobimba na mundele les chinois pe ezali lisusu tek ya ba éclairage magnétique ya bulamu ya mance mobimba ya bomoi pe bomoto na bayi ya bis na biso le poisson moyen de nyonso ya mokili mobimba donc on a autre terme d'appellation ya fête na biso ya grande puissance de gloire. Et bien, ami, dans le lingue Moussousou, la fête des orientations magnétiques des circuits alimentés, de tous les cordons ombicales, il y a tout le monde, c'est le 4e qui est mobile. P. Ezali du Soussou, tech et éclairage magnétique. Magnétique. Il y a Boulam, il y a Mans, il y a Mobimba, il y a Moïpé, il y a Motonabiso, il y a Poussoumouine, il y a Moukili Mobimba. Pambate, Bakokonabiso. Bah, tu sais qui l'ont ouana. Bah, énergie zana assez. Photo formule d'avoir quatre portes. Ouana pour tous avec éclairage. Nyonso, y'a marabo, nyonso tout mes arrêts coloco. On va dire ici là, la mokili mobimba. Bah, mindou qui n'a pas mou, bah, ça, ça, là, là. Et moi, mana. Parce que ça, y'a encore la matière nabiso. Bah, va faire ouan les la matière nabiso. Et au moins, mana. Et voilà. Et tout bien, y'a mou, fait des orientations magnétiques. Si mi ba cordon na biso nyonso ambilical donc ba singa motolo na biso nyonso eza kuna na matadi mayo parce que ba koko wana 65 wana ba yiba koko ya divinité ba koko ba simba ki royaume quoi royaume na biso Congo côté spiritualité bazaki na bonzambe yango muni Rome lelo a voami a komi a formé ba batu na ba spiritualité na biso ba baby sina makamu na biso na kati pour la déception pour lui. Mais je suis tout à l'heure, mais tu as un film qui est là. Règlement des comptes, va règlement des comptes, c'est quoi? Et pour ces terres, les topés, ça va être une nouvelle orientation. Parce que je m'attends à dire, je suis tout à l'heure, mon lili écoute à quelqu'un. Je suis tout à l'heure, je suis tout à grandeur, tout travaille dans le système à 5, chiffre 5, grandeur. Tout ça, 5 loussambo, tout ça, 5 loussambo. Grandeur, donc ça veut dire, bah, cordon la vision syndicale, n'est-ce pas, chinois, tout, les akuna. Donc, bah, c'est ce qu'on a, bah, yaya, des siko, donc, président Chilombo, bah, c'est la maison, mon kili, c'est, bah, yaya, mon kili, ça, biso, bah, comme, man. So, biso, mon skoto, yaya, van, ça, topé, ça, siko, yo, bah, embargo, tout, jugé, tout ça, tout, tout, ces jugements, là, l'icône, mais ça, sinon, tout, avancé, la biso, t'es, Congo, tout, zaka, wana. On a les matières premières, les sources minières et tout. Mais moi, na Congo, azola lanzala. Moi, na Congo, a yébi petit déjeuner. Moi, na Congo, azoli a bambis, botin de la yamon Asie. Et sa malédiction. Bah, pasteur, bah, ton débélé, na kata Congo, bah, deni lesse, bah, nani, bah, Moïse mbi, et tout consort. Tobi Moïse, wana Moïse mbi, et tout kamane Moïse, ou aïbabiso 23. 23 porté craché caché porté caché bah secret na biso il y a 23 notes na biso il y a makam na biso invention création bah yiba moi pas mais c'est or ma 6 tant que vous n'avez ni Moïse donc Moïse ya kombo na été bozana bungi total kombo na mais c'est or ma 6 tous en va dossier na yi donc ça dit yo Moïse mbi kuna so bête sous deuxième stade kuna to zelo ki ndebe ta deuxième stade kuna bisto Tindi kadamu pe pe ba Congo o ya boyoka ba kokota okumisa bana Israel to zana bino a to muna makambo ile kila ile kawana muto
qui matin, na bongo la messe au moins, qui vivra verra. Tout ça, bino a stoppé la gamme, ou y a un peu de hindo, ou y a un peu de bisounia, tout ceci, cousama, tout tonda. Parce que bon, ça y est, ma famille la bisso, ma bosse la bisso, tout ça qui va bosser la bamote, ma bosse la bamote, tout ça qui va bosser la bamote, non, bisso, tu vas être tranquille, coto, tant que tu rends le tout, toujours appliqué, tu vas être tranquille. Parce que ceux qui, yo, tata nama, ou y a un peu de ouais. Nous avons beaucoup de gens qui dégage rwandais, dégage rwandais. Parce que nous avons une occupation, il y a Jésus-Christ qui a fait comme moi l'église. Nous avons une occupation. Nous avons une occupation. Il y a l'église, il y a Jésus-Christ, il y a Israéliens, Arabes, Musulmans, Mohamed. Ils ont dégagé en Afrique. Nous avons un épanouissement libre et abyssal. Mais ce qui m'a dit, allez, et bien, si on a la turbulence, on a la justice à Mars, Koukou Pemba. On va simuler un manding en bas, on va bêta qui va portugais, il y a mon goût. Moi, si. Il m'a sali bas, Congo, village Matamba. Donc, c'est dit, bon, il y a plus de mal, il va courir, on se fout de Koumi, ça va, on va monter, on se fout, on va faire ça, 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 on va travailler naba nani va retarder t n'envoyant d'abord travailler l'intention dans le bisso donc ça dit yo soko kao kozo ozo ya zolo bake yo et bin zambé mais oui biblo quand zambé t vous a dégagé vous a à côté ou à circoté surtout et comme ça bimba bako kona bisso planète Mars qu'on les a bili ma bako kona bisso justice à mon calme ça va département na EPA na ça ma bele kuna na matadi ma yo kuna nzinga nzinga département ni pesa la soda yo mban pandi wana kuna pandi wana baza wana baza pe esprit et justice au bimani 4 janvier 1959 le rétro bien OK na d'autres appellations en fait na biso ya grande puissance de gloire to benya mususu autrement dit la fête des orientations magnétiques des circuits alimentés de tous les cordons ombilicaux. Il va tout bien sur la carte yamukimoni. Historique de la fête. Le 16 juillet 1717, Bamindele Bakangaki 65 prophètes noirs, 32 prophètes et 33 prophètes. 32 prophétesses et 33 prophètes. Kunana Engumba ya Congo. Kuna na ngumba ya Congo centre na kuna na ngumba ya Congo na etuka ya munga fula donc biso etuka commune et ngumba nde capitale tope ville et ngumba donc ngumba Kinshasa donc kuna lika ki na ngumba ya ya commune ya munga fula ne ba memaki 65 prophètes noir bantu na isika wana na matadi mayo pe bazalaki enfermé na kati ya ba caisse pe isika wana ezali un grand marché des esclaves noirs bantu uniquement les esclaves oyo bazalaki na secret spirituel divin bantu avant départ directement na mboka Rome avant départ directement na mboka Rome pe marché des esclaves ya matadi mayo et salamaki liboso ya Zanzibar pe kombo ya Wenze ya matadi mayo babengi yango marché mpungu donc côté bandote ka ba kokono ba Mozambique marché mpungu ya mwana matadi mayo marché Pungu, kasi na mukolo ya lelo ya 16 juillet 1717
Nyonso ya peto 65 prophètes. Babelela ki nzambi pour tout le monde velela. Bala moko mon pepe ya makasi ya ki pe babengi ya mopeve ya Congo et panzaki bakies nyonso 65 oyo. Oyo bakangela ki 65 prophètes pe bakoko 60 bakoko na biso 65 bali mwa ki liboki pe lisanga. Ma belle pasuka ki pe esali esalaki libulu to esali esalaki libulu ezanga profondeur pe 65 prophètes noirs bantu bakotaki na kati ya libulu wana na attraction de la force ya tourbillon pe sa maki makasi wana wa pe wana bin ki bongila force wana ta ko ba beleli kanza ni pour tout le monde ambaza pe ya ndeni ni tundi maki tu kanga bato to ya to ya baba to meta ba chiso ba kazi ba ki kutika sona Rome ne mpipane ya ki ya pe ya Congo e limu saki ba koko na ba koko na sona di boki na lisanga ba zongi ba ville na ba ngo respectif o ba muta ki ba kanga ba ngo na ba problem kazi ba province e mundela za ki wana limu ki ba bunga ki na mpipi wana a ki disparu mundele ba za ki wana evenement ne lekaki na Nde 65 que prophète noir ba limwa ki na matadima yo mbala moko bakota ki na kati e mbala moko bakota bakota ki na un tunnel lumineux bantu kino kukinde kubanda kokende kuvanda na kati ya 444 grotte oyezwami na kati ya ngomba ya manjengenge mpona kukamba attraction de force ya croisement oyo ekobanda kozongisela biso répertoire ya bamakambo nyonso oyo eleka kala pe kusukulaka makambo nyonso oyo mazali kuya liboso kasi ba énergie ya croisement euti na addition ya 44 444 grotte ou za matadimu na mangengenge ne bakuba kende kuvanda kuna tango ba limwa ki na matadimu yo bakote na nini oyo bakote na intinel lumineux bantu kende kuzunga bakende kuvanda bango tout na kati ya ba grotte wana na mangengenge kuba kabila kabiso suku ba kabula ka pona ku kabula la biso suku yo ma banini oyo pona ku prepare le biso croisement o ba oya ku kuta na bango na dernier croisement to kende a donc voilà et bakende kuvanda na ngomba mangengenge pona ku kamba attraction de force ya croisement oyo ekobanda kozongisela kabiso ba répertoire ya makambo nyonso oyo eleka kala e ni boyoka biso bakoko toloba makambo moko o boyoka nanu te ben oui parce que toza na bacontact toza lié toza connecté na source kuna na mangengenge kuna 100 hectares toa 100 hectares photo le dégager ma croyance sur les akuna kutu yango de bunga kutu avant kutu soto to ya oda ocha matambi kuna parce que kuna yango ka kimbamu kimbamba ebe kwata linga ki kwata bengana kyango alinga kyango te kamba kuna bache ba kwa donc mona kiza lié sacré diabolique soto tient sur faire kuna pour vaiko la métier le travail to na problème te donc kataka grotte wana izali et puis ce chiffre 3 kasi soya 65 prophètes noirs bantou par addition par addition pcbiso chiffre d par rapport aux 8 6 plus 5 après le 11 1 plus 1 d après le chiffre à réunification puissance et à réunification
et les Yikoloba été attraction de force. Il y a date, il y a un texte, il y a un abisso, il y a le 16 juillet 1717. Et ils allaient lier la puissance, il y a croisement par rapport, il y a Mobimba, il y a date, oh, le 16 juillet, le 16 7 1717. Et Pessibiso, chiffre 3. Attaché la puissance et la réunification, chiffre 2. Ponako, approuvé. Kilo et la grandeur. Des forces, chiffre 5. Le hâte, il y a délogé, il y a un coco. Ils ont vendu à ce qu'on a 510 millions de kilomètres carrés. Donc, ce que tout, si, si, mon salaire dernier, tout le monde, tout ça, tout le mon salaire déjà, pour panza, pour réunifier, pour ça, là, baba livre et tout qu'on sort pour planifier nous sort pour tous à ce que tant que nous tout en a qu'on a dernier croisement au bout que tout en a parce que Poutine a lobby que Moïna Jésus Jésus a nasi pour les bagages de yoga signe que Jésus n'est pas Moïna au terme ils a ma ramon la bino au bêta qui a pas dernier d'atteint mais après des lumières n'atteint vos années n'a ma cala moto n'a ma boko passé vos baby si ma boko kimba ou commissaire papa n'a bino papa Diangenda, papa qui soloke ni papa ya Dialungana. Après bino moko susu na bana moko susu sko Dialungana et susu a komi Jésus. Mais Jésus a musiko atindi su papa na Yesu na mission parce que a komi kuna l'église na bango, église de Jésus-Christ sur la terre. Personne envoyé spécial Simon. Est-ce que toi ba Simon les anani, Simon les sirènes. Parce que Simon voulous ya c'est ya kimba mote ya voulous été. Voulous aboya komba Simon a déjà passé ba baptisé qui est et pas Monsieur Wana, Monsieur Nangombe Lutete. Et voilà, baptisé qui n'a volonté n'a été. A qui je vais, n'a qui moi mouké. Âgé à 13 ans, 14 ans, baptisé, habité. Quand on a un qui m'a mouké tout, on a qui a lui, baptisé quand même par force. Mais tant qu'il y a quoi là qui a télé, mais il y a des gens qui ont été mis en Simoté. Bah, moi, détenu. Il y a quand même Simon, kaka toujours na détenu. Toujours la perdition. Ma bébé, ça a été moral à Congoman. Il y a un moment où la moto, quand il y a un loup, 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 il y a un maintenant en prison, vous de trahir Congo qui est en prison, moi, il y a un kuna qui la kuna cotabilisation kuna na ba Congo kuna na mai quoi na et tu as compris na Facebook ou la kota kota kachapé chaîne donc c'est déjà qui coco pas divin quoi quoi biso boué quand c'est une manifestation divine et qui habite en ce qu'on a causé bloqué na mai avant pour l'exemple bateau n'a plus à vous qui vous y va beaucoup il faut vous cinq couper ça. Donc voilà qu'on a sur la ligne à oui, bah, pour film, qui est Congo, la Nalibou. Donc, vous travaillez dans le chiffre 5 par rapport à les 16, 7717, sur calcul auditionné, chiffre, on a appelé tout chiffre 3. 444 gros. Après autres tu fais trois croisements on a côté bomba mi par rapport et bako qu'on a mis sur 65 bah préparer la biso croisement mon boue et à ma tête et où il y a la dernière croisement on a tout comme à mon délire si vous n'avez pas tout ça et l'indi koloba et ma tête et maillot et l'indi grand miroir divine astral bantou et mon isaka pe et la kisaka manso na poissa pe kubimisa manso ma bomba ma na mon lili. Et si kolaka pe et pe toulaka. Lissousou et kangaka ima. Ils ont la force aimantée. Donc, si vous avez un loup, vous avez un loup, vous avez un loup, vous avez un loup. Lissousou et kangaka ima. Pe azalina magnétique d'attachement circulaire. Yaba singamitolo, yaba tout ban son akati yamoukili moubimba. P azaliko alimenté rayon magnétique d'attachement y a tous les cordons ombilical y a batouban son akati ya mokili mobimba P etambolaka la magnétisation
y a quatre couleurs. Mouindou, Pembe, Moussaka, Moutani. Donc, tout en français, noir, blanc, jaune, rouge. Donc, Mata di Mayo, Tobingyango, ils allaient grand miroir. Divine ancestrale, ancestrale bantou. Et mon isakapé, il a qui saka, manso na poissa, na poissa. La preuve en est que, tant que, ils allaient dans le Isaki, quand il y a un nom, il y a un nom, il y a un nom, Il y a mon pépé, il y a un zambi pour nous tous les deux en bas avec la poubisso lelo, to honoré, bango, pétoé, ba énergie, nini toko zoa na Mata di Mayo. Souk tu vandi ba pèlerinage, tant tu vandi sa makamounion so, tant ou gui mbangi sa osa délogé, ba église tué osa délogé, nde tu vandi sa makambo to tonga ba. To yamba mokili mobimba wana na bakoin sacré ya bakoko na biso oboyi bakoko fimba kekele osoyi na Kongo nzala na dibumu neto bi esiko la kape peto la kanoi purifiaka pe netoyaka ikanga ema azana force magnétique d'attachement circulaire ya basinga mitolo ya bato nyonso ya mokili mobimba alors tambula atambulaka na magnétisation ya quatre couleurs. Moindo, Pembe, Motane, na Moussaka, jaune, Motane rouge, Pembe blanche et ainsi de suite. Quatre couleurs, na magnétisation quatre couleurs. Et lingi koloba ete, makambu ya mupepe ya Kayen, oyo ba koma na kati ya Bible. Pe oyo frère Patrice ngoyu musoko ayembelaka ayembelaka ayembaka ayembaka pe akumisaka esalema nulle part na monde entier. Donc Nicolas ba ete makambo ya mpepe ya Kayen oyo bakoma na kati ya Bible pe o frère Patrice ya Wera ya Wera yemba ka frère Patrice munani oyo frère Patrice frère Patrice ngoyi musoko ayemba ka tupa kumisa ka moyi mwa lelo donc pepe wana ya Kayen existant dans mon pays, dans mon pays, va Congo. Et ça, les manil part dans le monde. Maman, il y a une démagogie. Pambate, et ça, yemoko, frère Patrice, ngoi musuko, atika la komona, ata lolenge mon pepe yango, ya Kayen, et ça l'a raté. Pe ayebi, te ata bisika makambu yaba. Film wana elekaki bobele imagination kaka ya Kayen oyo bakoselaki ba esclave congolais pe africain nyonso elongo na accompagnement ya ba image ya cinématographique colonial européen américain moyen-orient asiatique israélien elini koloba ete Congo pe Afrika mobimba ezali ko nyokwama pamba te
ba chrétien pe musulman africain ba memi mikumba ya kosale ya kosala ka ba propagande ya masolo ya ba film colonial nzoka nde mupepe wana oyo bango nyonso balobilaka ezali mupepe ya matadima yo pamba te ezali ko kumisa ba pamba te ezalaki ko ezalaki kokanga batu depuis le 16 7 mois 1717 nde ya tolobi ya boye donc ba frère wana baobelela ba Jésus baobelela ba mpepa Kayen mpepa Kayen ezala nango te mkayen oyo na nani abomi mwasini point nini okoba sanguinaire yo Kayen abomi Abel na selon histoire na demagogie mais yo ozokontinue kaka siko kaka kokumisa ye koyembela kina banzembo mi balobaki yo bakoko nomi basali ke yo olia fufu olia matembele oyo ba energie nyonso eza na kati wana ya biloko olii koyeba bakoko te donc fimbo akekele ezoya poto ndimi bakoko siko na baobligation siko ke okimbango na jésus oponi nani so oponi kimbango oponi jésus otelengana topesi otransport oke israel tope ozwa masango ya kimbango te ozwa madeso ya kimbango te toleki na biloko na biso parce que si topesi yo si tokumi tozwa appuye bino donc si toyeko appuye bino te meme si toyeko tya nde siko makambo bakoko na biso siko na baobligation obligation mutu nyonso ayeba ayeba bakoko na ye bagénération baoya bako bayenda parce que tonyokwami ntango molai yango biso toye kimbango vuluzi alobaki bana wana génération cette génération ne passera pas tant que tout soit dévoilé eza makambo jésus mutu aloba makambo wana te bakomi nde makambo yakoko kimbango alobaki na kati ya babible na bino parce que bible ebimi nango ka awa bino boyoka nsaso mpe bible ebimi awa na 1900 awa wolo wolo mais c'est Charles Taze Russell na tant que Charles Taze Russell entreprise na ye wana a créaki ya MacTower of tradition de Biblos wana eza makambo ya Charles Taze Russell allez moto ayaki osuccede ye aye sikoyo koteka sikoyo babible yana na baforce nyonso kokata batu na maboko na bazimbabwe etu na nani moto ayaki kosurcede kuna Ritner Fort ye moto ayaki siko koteka babible wana na toute étendue de la terre ya afrika par force sobini petite esclave biso botika lisuka badept wana donc toliki babuloko wana ezosute s'il vous plaît bobwaka babible ana biso tokata yango déjà eza makambo ebetaka bana israeli et tout consort ba jésuite ba franciscain ese biso to ba franciscain to ba jésuite te ba frère patrice vo déposer déjà parce que soki odéposé te bopesa biso babilan ya mari misambo akufa akenda abelelaki jésus abaki kutu ye kutu donc alalaka na jésus alamukaka na ye asakrifiaki vie na ye na baeglise koki kokombola mai toyebi siko toyebi vrai version ya mari misambo aleki bino na koebelela jésus abelelaki mai ti lelo akenda boye ata famille na ye akovisite bango te toloba te toseka bino mpe te mpo biso nyonso tokufela bato na kati ya bafamille na biso mais esengo te parce que bakufa bagene baza bamisusu baza dévie yango biso toye siko na makambo oyo bakoko na biso mpo tobatela siko milimo bandeko na biso eyaka kokajour na biso parce que les morts ne sont pas morts so moto akufi ake kocontinue vie na ye soki oyebaki bakoko te nde siko oke prison mpe kuna na divinité na biso kuna mpe ezali kuna keye koyekola parce que mutuna oyo nde ezalaki na kapacité ya kocomprendre le makambo te ke mondele te moto alakisa biso mpe ndenge ya kobota biso nyonso tobota babota biso wana ese mondele apesa bino kura alakisa bino nde babota or eza naturel eza nzambe atya biso makambo nyonso nature complet na kati ya nzoto na biso elingi koloba ete la véritable Kayen chrétien oyo bible elobelaka
n'existait pas. P histoire bibliothèque wana elongo na ba image ya cinématographie coloniale wana ezali démagogie totale. Nini na moni ya bu na bwa ki kude yu na ba internet na moni na ni Denis Lesse pasteur wana pastan soubenga nou a pastan Denis Lesse a zi mwana na ye a lati si a bengi so Abraham ye mwana na komu pese komu Abraham a zaba a jaba 14 ans et tout ça comme ça a che wana nan zete pe bu alo bake ye mwana na ye et tout voilà yaza prophète et tout consort. Ba jwane yo kota te generasyon ou eza da ya lende na moral, na bwanya, na servou. Lo zayi di so bo prepare ba na binu ba yo so bebi sa ba generasyon ya Kongo. Atana ba kota miziki wana ba fali. Bwe ba ke binu karni na binu nyan so yango ya suka yango brosala. Ah, maka mwane yo kota te kilchur to bo ya binu bo kota ba kilchur wana ya ba nzembo. Kaka ba mwona mou, ba mwona mou. Kaka bebe, nanani, tout bo yi maka mwana. Boy, et voyez sous tes acquitures, la bisote culture, la biso va dans ses alliés traditionnels, tokenaba, chaque nani, kudnani, trubi, bon, pesa biso ba pas de danse na bango, bon, pesa so n'aime na bango, toko elaborango, to blongoli, photo blongola, to baxi, photo baxa, to changwana, et aïe souté m'envoie rumba, te biso m'envoie rumba, en Italie bisote, surtout écoto, regimba, mon retoba rasta. Makambo wana ba rumba ba nini ya mtu yine mamba pedofili su nakata Kongo. Yende ito, bami bali bele ba kumina unka ba lembele bongo ya hondi ba nyoko na babiso yon. Nanya ubunda siko bitumboto ya. Nanya ubunda. Mio nsuko kumina minoka ba defa. Siko nanya ubunda. Ya hondi wu lamuka na fimbo wa kekele pa sebo kumba zoba na nyama koto nzabba sala o nyama. Nyama tika la usala makambo biso batu kumo salate. Bino batu kumo salate. Mobali basali mobali yokomi no mwasi po et comme un air au jour d'aujourd'hui c'est devenu un air et c'est mon bassonité mais makamwana nyoso oyo ndi makamwana ibaki bazo bufonde énergie na yo bima na tamba tribunal c'est ya ou comme bobolo so yo traîna kana batwana yebaki ba otiklo bi la kile mabi passé na mabi turbulence tango ya bo osalaté ba obunga bunga mon pépé yande ba koma ba beta ba démagogie ba enlèvement et tout nanani j'hésite ba ebeke ba kokona so ba yana ba turbulence ba tout bazan prêté ba obunga ba ki ba vacation audience de vacation et linkolo ba véritable et linkolo ba été les véritables caïens chrétiens au bible à lobela topé à koma n'existe pas historique bibliothèque wana na ba image ba cinématographique etali biso pété et vous a démagogie za démagogie totale to bengana yango na Congo les 4 12 mois 1959 le 4 décembre 1959 nde ba belge ba yaki na mboka ya Congo pe ba kendaki kotia libanga ya liboso na kotonga ya kotonga topé première pierre ya reconnaissance ya koloba pe kokuma na libanga yango ete Kimbangu azali motindami ya Nzambe kasi Kimbangu azali motindami ya Yesu te pe kaka na mukulu yango nde église Kimbangiste ebandaki. Le gli qui mangi c'est tant magambone sala magi qui mangi za dagina été. Mais bande ko munde da dagina na programme on a d'ailleurs ko préparer déjà magambwana pour babungisa biso pour son boto ki kanye kimbangu atambula ki ko mai kimbangu bachaki na tonwa bimaki eza makamba catastrophe. Kimbangu la Musa ki batu ba famille na bango jusqu'à aujourd'hui sont là. Mais c'est dire tonga to la mukande munde la telimi ya ki makambo wana ba tali ba mama na ba trafiki wana po ba bungisa ba mélanger famille wana ya papa kapata kupenda na mama na biso ya mobiki si. Donc yon de film bakegele kotoka na ba yo ba bebisaki réalité ya Nzambe. Neto yobi yango na le 4 décembre 1959 nde ba belge ba yaki na mboka ya Congo pe ba kendaki kotia libanga liboso
ya kotonga topé première pierre ya reconnaissance ya koloba pe kokoma ete Kimbangu azali motindami ya Nzambe mazaki envoyé spécial Jésus-Christ éteint mundele ye moko belge ye moko ye wana yebi makambo amonaki parce que tant Kimbangu azaki incarcéré azaki na ba prison moyindo moko azaki pembeni wana moyindo te moyindo azaki te tozaki esclave musika avec un petit drap un petit morceau de drap balola tabiso bakaputu là t'as vu ça veut dire moyindo moko azaki pembeni wana donc ça veut dire koko Kimbangu ye moko nde mutu azalaki kaka kobunda na bamindele wana ba epoke koloniale etu nanani kaka ye moko sikoyo yo soko oyibaki misi profesi mo boye papa nani papa na biso ayaki boyi na ya mindele wana ayibaki na kati ya tiroir abimisaki une partie ya profesi ale babongola yango bazwa yango Kimbangisa azwa yango abakisa na makambo na ye akota makambo ba Jésus na kati makambo wana ekokota génération te bongola meso mone mpona mokili mobimba nde batiaki babelge to bayaki roi wana ntango ayaki wana roi wana ya babelge wana petit esclave wana ntango ayaki akomi nini bakomaki Kimbangu et l'envoyé de Nzambe l'église Kimbangisa pe na nsima kaka ya mokolo wana nde église Kimbangisa pe epongwami l'église Kimbangisa epongwami na mokana na ba 59 ba 60 un truc comme ça parce que na 58 bazwi papa Papa Diangenda na mama mwasi na ye papa mama Vete bamemi bango kuna na Katanga na nini oyo na Lubumbashi bake koyekola katechisme donc eza baza bakimangisa bwa bakatoliki osambelaka tata mwana molimo osantu do bwa pede takapte pase boza bakatoliki bosambela Dieu le Père Dieu le Fils Dieu le Saint-Esprit kasi yango boye na kipedofili parce que die mama aza te na kati me mama na réalité mama mutu abotaka biso nyonso me na kati ya bareligio na bino botie mama te emisu tovalorize mama tovalorize bamama Congo bamama Afrika bamama Bantu oboyi bakoko fimbo akekele osoni na Congo nzala na libumu na 1970 na le 4 janvier 1959 bake otya Pierre mpona koloba ete Kimbangu azali mobikisi azali motindami ya Nzambe na 1970 roi Baudouin ya Belgique ayaki na Congo kuna na Matadimayo donc tobenga yango eza na bacordon ombilical na biso tala bato tu baokita baokika Matadimayo donc libanga na yo baokita kaka kuna nakoko timba donc na 1970 roi Baudouin ya Belgique ayaki na Congo kuna na Matadimayo mpona kobongisa makambo ya Matadimayo elongo na papa Mobutu pe papa Diangenda kaka na mibu to pe na mbula yango makamu esi ya mupepe ya Matadimayo ebandaki lisusu nde bamindele bakosaki papa Mobutu pe babengaki ye kuna na mboka ya Amerika mpona kobongola kombo ya mboka ya Congo na kombo ya mboka ya Zaire ki signifie ki la vraie signification de Zaire c'est une sirène mpona kozipa pole ya lobiko ya mobimba ya manso ya bomoi pe bomoto na biso loposo moyindo nyonso ya mokili mobimba donc na 1970 to pe 1970 ba belge ba ye lisusu roi Baudouin akiti wana na Matadimayo mpona kobongisa kaka makambo Matadimayo elongo na papa Mobutu papa Diangenda bazalaki wana me makamusi moko ya mpepe wana ya pepe ya Congo kaka na mibu wana kaka na ne wana kaka mibu to pe na mbula wana na ne wana makamusi ya munene ya munene elekaki makamusi ya mupepe ya Matadimayo ebandaki lisusu nde bamindele bakosaki papa Mobutu babenge sikoyo kuna na États-Unis d'Amérique kuna mpo bakende kopesi bafrare kokote masengeni ya mabe alongola mboka wana Congo kombo bapesa Congo epa mandinga Congo atyango na kombo ya Zaire ta place bazosilisa so batushe yo kuna okeyo obunda kuna oyo obunda na kombo ya Zaire
oza na nzela te ndeko na ngai. Ata na epoka Zaire ki nani ojo wana Mobutu aki peka mama na nini o na raden. Aki raden ando pesa tu batu bando nyoko makaka ba kioske ba ndaku na ba tol le libanda na ba pleine ville. Ba video eza wana ba primis ba doami ba primis. Donc voilà, on est en 1970, le roi Bordeaux a été déposé pour qu'il dépose le scope. Il a été déposé pour qu'il dépose le scope. Il a été déposé pour qu'il dépose le scope. Il a été déposé pour qu'il dépose le scope. Il a été déposé pour qu'il dépose le États-Unis. Papa a été déposé pour qu'il dépose le scope. Il a été déposé pour qu'il dépose le scope. Il a été renforcé pour qu'il dépose le scope. Il a été déposé pour qu'il dépose le scope. Il a été déposé pour qu'il dépose le scope. Il a été déposé pour Congo. Ndo mouni siko, kako babi, ok yo, kamo longola yako mba Kongo, zeo mwena mouta o kimisa o, ale, yano mwena papa Kabila, mouze, yaki wana kimisa yon mbuto, yon mbuto yete degaje, yon mouni be korna, yon peza pe kota nan pete na Kongo, pe nan te, tupete pe tso za, pe paske oza dispari, trahir ba koko, na korna yo, oza dispari, koka diyange da mouto, yebite tso za na kamba wana, kibito kutu da tso, et parce que grand turbulent c'est ya ba bana Congo ba ya qui ne kamba makolo ba qui tango makolo kuna po parce que ba e ba sonye yango za na kati deni le seyo die na yo wana ya kindoki wana domination internationale européen. Oui effectivement on dit mais pena que papa kianga ni yo ala kuna petit esclave wana azali pena pe die aza démon en place. Parce que nous avons nzambete tout ça comprendre français na lingala les a deux choses différentes. Ma compréhension en go français za mukie makasi lingala les a large les a la profondeur à jeter. Ça veut dire tant bolo ba nzambe biso to chaque na diété créateur né oui na bon français ouais créateur mais diwana à la démon domination internationale européen il dit papa qui a gagné andimi avec nzambe confirmé par Nanyo tu Denis Lesi habité à Zambie confirmé sous par Nani par Edingwe tala batu do confirmer Joana ka Zambie batu mo ka ba soloka kamba batu bakinda kuno ba wera kinde kuno na kamba ba 2007 asali zo 4 jours 3 jours kuno na équipe ne mobimba. Donc, on dit que, bazana ba lié sacré, boza ba lié sacré, boyo, mouna ba lié sacré, tonto, tonto, ba lié sacré, pour lié sacré, ba créé en haut, lié sacré, za, automatique, za, naturel. Y'a nous mouni lié sacré, ou ba rab, tout l'obélé, ba mouana, mec, y'wana, y'a lié sacré, t'es, mikolo, tanga, tala, ba kafar, ne, ba tonda, yikuna. Et ça, n'y a pas de salité, n'y a pas de n'y a pas propre, n'y a pas de n'y a pas de chocoté, n'y a pas de n'y a pas de propreté. Maele, bwanya liko na mesa, oboi bako kofimbo kekele, osayi nako mwenza na dimu, teke malamu ya matadima yo, grand puissance de gloire, teke malamu ya matadima yo. Magnétique, des circuits à aimanter, alimenter. De tous les cordons ambilicales de toute l'humanité tout entière, Ivan Likona. Oboi bako kofimbo kekele, osayi na Congo, mwenza na dimu. Tozongi sa matondo na mozalisi Nzambe tika ete okumisama. Tozongi sa matondo na mozalisi Nzambe tika ete okumisama. Yozali Nzambe nanga Nzambe nangu ya e Nzambe nelonga e tika ete okumisama. Baya kina tembe po pakabola libota Kongo. Kimbanzi seleka suki sa makambo kimbanzo. Kimbanzi imana matita Nzambe seleka mabe lungwa umboka.
ya komore totikala na bomo ya petwa na kongo ya nzambe maloba kimbangu solo ekoki bakabwani ekimbandi mana matita nzambe seleka mabe longwa omboka yako ya komore totikala na bomo ya petwa na kongo ya nzambe maloba kimbangu solo ekokisami maloba kimbangu solo fuluzi ya loposo moyindo kimbanzi seleka sukisa makambo maikarie ya kipo na kolalisa bonde kwa bayindo kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanzo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelungwa umbuka ya bakoko totikala na bomo ya petwa na kungu ya nzambe maloba kimbangu solo ekokisami bongola meso mwene uboyi bakoko fimbo keki oswani na kungu nzala na libumu nde tokoloba yango polele ete bamindele bayei kokanga makambu ya matadima yo mpona libela na mibu 1773 to pe 1773 do bayaki bamindele bayei sikoyo mpona kokanga makambu ya matadima yo mpona libela na après 3 ans na boye ya Baudouin ya Baudouin ya roi Baudouin et ya Belge ba e ba sali ba investir sali ba tali tout ba bongisi makamba po siko ba ye siko na 1973 ba mindele ba yei kokanga makambo ya matani mayo pona libela na mibu 1973 na sima nde papa Mobutu akendaki na mboka ya Amerika isa mpona koloba makambo ya mboka na biso kasi asalelaki makambo oyo alobaki kuna te. Papa Mobutu akendaki kuna to bamemaki kuna na États-Unis kuna akendaki mpe koloba kama mboka alobaki e Congo na nani metango azongai boye eloko moko te asalaki na eloko moko te ayo retour à l'authenticité tolonga bakombo banini ye mo alongoli kombo na ye malongoli bakombo ya papa Diangenda Charles Diangenda kuntima alongoli yango te balongoli yango te balongoli ba chrétien bazana ba Jean ba Pierre banini tout bazana na kata ba chrétien banini balongoli bango te yondo monike papa Mobutu ndosa ne mangamuka na koteri pona ka bolamu na epona ka bani na yonu na tamu ani moko ko pa zapete wa zo irite pe ke non voilà papa soit aki pe na grand icône et tout normalement anga za disparaître pour été ça nga pa yona bi nga mbongo ka mbongo ka na mbongo ka nga mabende bon busu ka pe bongo génération no pe si la pe bongo pe watangi binote c'est ka ka to ina président Mobutu passé bolingi Congo te so ni Congo boya bobenga na l'église wana bobike biso bakoko na biso bayeba kinzambe na bilembo ali kuona se bayeba kinzambe na bakwate neto iba yaki siko na 1900 donc baye siko na chiffre combien koto baye na D bah il y a un chiffre 1973 aujourd'hui 1 plus 9 à plus de 10 et ça va être 1 10 plus 7 17 plus 3 20 à plus de chiffre D il y a réunification donc bah il y a qui se connaît si 1973 pour n'en kokanga biso na sima ndé papa Mobutu akendaki na mboka Amérique pour n'en koloba makambu ya mboka na biso kasi asalelaki makambu oyo alobaki kuna te bango misatu papa Diangenda papa Mobutu pe cardinal Echau batikeli biso bilenge botutu bilenge ya koto ibale botutu
y a ba surchargement colonial et le monde a passé y a mi y a y a bi la kelima b pour faire dévier bisonzi là mbuta ya longo likomba Congo wana boyenzwa ne komba Congo ya kikututam ya kita muluba te mutapesa kyango te ni mu Congo ni mu tobandundu ni mu ngala ezama mama koko ndinga dia Congo koko ndinga Congo apesa kyo esprit ya bonté na biso règne de la bonté ye wana makuku matatu ni mutapesa ikombo ya Congo wana aloba kipeke to yamba mubi kisa oyela biso na mukili akuna kombo ya kimbangu alakaki avant qu'il ne découvre ça déplacement planétaire qui va dans la minzoto et ingingaka ingilaka na pembeni ya sanza avec yango étoile ya mama koko nzinga ben rompe avec yango étoile du matin oh étoile du matin za la ngote étoile da David pesa na ngote David a sa étoile a sa mondeni zomun donc c'est dire bon ami ma ile dikola misa nde to tombelite ke malamu na mukili mobimba bulei bulamu botoni na sengo e libanga na yo libanga na nga ya mwana matadima yo to kuta na kuna kidonga bakoko kuna ne to zonsa mukili na normalité to beb to kata ba guerre to si sa démagogie to bon l'église tout kuna na centrale yango na biso ba messager voulu biso ba messager a voulu zikimbangu biso ba messager voulu zikimbangu atindi biso pona kosala bilan ya ba fruit ya ba ma, ya ba losambo nyonso ya ba propagande ya misala ya papa di alungana papa di angenda papa kisolokele cardinal echau cardinal malula anuarit sikatende marie misambu apotre mbie apotre bolia mama a ulangi papa ulangi baruti etc. pe bon la bongo epesi ata mbuma ya malungate balosambo na monyaso basali wana ba marie misambu ba baruti ba diangenda kisolokele bango tuana basali na bango epesi ata mbuma ya malang ya malungate pona lobiko ya mboka ya Congo pe Afrique mobimba pe kosala bilan ya tous les chrétiens musulmans africains nyonso oyo bakufi na ba tapage ya kukumisa ya kukumisa lokuta ya ba makambu ya ba film ya colonisation pe toye pona kosilisa le kuta ya Elohim, Jova, Seigneur Jésus Christ, Saint-Esprit, les anges et djinns, tous les saints et saintes, très frauduleuses de la Bible et Coran. Ngala. Donc, tu as aussi sa Bible et Coran, Ngala, parce que tu as des vérités. Et mes vérités, on a ce que tu as dit, aussi, ça veut dire que tu as dit que la Bible est courant, ça va le coûter. Courant, tu as dit que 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 tu as dit Alan, Jésus, tu as dit. Laisse tomber. Et tu as dit pas dit na bango kuna mtati a boke livre ana eza eko mama te to bibo lu kuta na bino parce que nzamba sala livre te nzamba biso connaissance to sala to to lukato e baba nzete o to sala na ngo ba papier nzete o to sala na ngo boatu nzete o to sala na ngo makam yosko yoso nyoko ongo on valorise ba makambu bino ko komi na kati kuna pour pesa ngam player ce que beaucoup ça va tout que vous tagé et pas nzambe kuta na kati kuna ba kosi ba benyi mama na biso mo boy koko koko na biso mo mwasi leki ya koko yenga fara na Egypte kuna ngi pito ton Abraham ya ki koko sa biso to bengana ki ye a kosa ke mo sara da ki mo si mete po to profiter po a profiter na bilo na biso na ngi pito ba wolo et tout comme ça et koko comme za ki a contact na nzambe to timbela ki to bengana ki nde azo ki mwa si wana e mwa si azo ki mwa si ante me koko ye mu koko ye nga fa ye mwa ndi makabite mama ki tura to pe
la moment moi biso wana kombo na epe ya Bantu pezali mais wana eza appellation et puis y a Égypte, Égypte antique donc maman Ketoura la ligne la Fanta comme on est en wana yem t'accompagner qui Abraham Sarah Lot et en cours de route les Sarah et ici Abraham qui était Abraham il n'a pas beau t'as été gros beau t'as mis la moitié au la moitié beau t'as qui naie t'as pas beau t'as beau t'as Ismaël avec qui moyen d'autisme bah comme il connaît un beau canard bango au racuna va linga il bango t'es les mamans qui tout rasoir qui moi na Ewana bah qui vous créez Asie et Sarah très beau t'as Isaac Isaac comme un gars qui composition bah zuba on lia bah tout et non moi avec bizarre lia car corps et à Jésus bah mais la maquilla naie bah sanguinaire Bisoko Kimbangu, Mutumo Ta Olia, Nzoto Kimbangu, Topé, Makila, et Kimbangu est comme un rituel satanique. Sangi Sailo, au moment où ça Makila, où ça Kunin, tout ça, où Mela Kolia va partir du corps pour égayer Bino, va imaginer Bino, et on se trouve au Télémélango. Tu vois, Bundana va Elohim, va Jova, va Seigneur, va Jésus-Christ, va Saint-Esprit, va Djinn, va tout, va ange. Il y a personne au quoi habite au banc avant noté mais ce plutôt avec esprit ce qu'il y a beaucoup quand on se engouille avec groupe et bah on va quoi assister biso pour tout pour la hostilité boy bako ko film ok que je na Congo dans la liboum peut que si sa Bible ngala Coran ngala Torah nyonso boy bako ko film ok que les au sein na Congo dans la liboum de tomber les têtes et malamu ya matadima yo. Et tika la sebo ngo, nzamba kou na msoa pambo la biso, akabila moko na moko ni kabo, mwa ye, oyo, oyo, aloba ki na kombo na biso, et tika la sebo ngo, bongo la meso mwene, pou na mokili mobimba. Nezo sisi manaka na biso, bole i bola mou, botondi na sengo, to obi talo sambo la biso, et voilà, to kutani na manaka na biso, yale 20, il y a le 20 juillet il y a coucou maman il y a la gomo il y a une série à yambo il y a tout fêté ce qu'on fait il y a absorption des énergies des esprits planétaires divines donc voilà matondo le ben zambé bon mou y a seko ou y a bako kon abiso et koti kala seko na le koumou en ta komba abanjoli mumbianda chema unga mbunga nize sengo mingi kimbangu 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 wiza ngeyeye vuluzi wiza watu sadisa mupasi tunina wiza kimbangu wiza mupeva kuungu Zawa tu sadisa mupasi tunina. Kimbangu wiza ngeyeye vuluzi wiza watu sadisa mupasi tunina. Kimbangu wiza ngeyeye vuluzi wiza watu sadisa muboloko tunina. Vuluzi kimbangu wakanga masambu benadio. Kilumbu kimosi kibeni suku lantima. Vuluzi kimbangu wakanga masambu benadio. Kilumbu kimosi kibeni suku lantima. Yange sukula mavanga mame sukula. Mavanga mame ya ilwe ngiti wa mona o. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame. Ailwe ngisi wa mwana wo Watoto mbangi, mozolo mbangi Yoyo maoso matu Vanga fumu nzambize imo Yoyo bakaka babanzi Langa fuluzi kimbangu Wakwiza ko, kwiza kaka kwiza Sambu na mfuluzu Bilenge bakanga masambu bena joyoyo Kilumbu kimosi kibeni sukula ntima yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe ngisi wa mona o yange sukula
Mavanga mame, ailwe siwa munao. Bakoko bakanga masambu benadio, kilumbu kimosiki beni sukulantima. Kipavita batumba yesambu benadio, kilumbu kimosiki beni sukulantima. Yange sukula, mavanga mame sukula, mavanga mame, ailwengi siwa monao. Yange sukula, mavanga mame sukula, mavanga mame, ailwengi siwa monao. Patutumbangi, muzulumbangi, yoyo maoso matubanga. Unzambize imo yoyo bakaka babanzilang buluzi kimbangu kakwiza ko kwiza kaka kwiza sambu na vuluzu tosayo sambu na biso ya matadi mayo liloba ya nzambe bomo ya seko wabakoko na biso ikutika la seko na lukumu anza kumba ouverture ya matadi mayo solo se solo nzambe bakoko na biso. Solo se solo nzambe bakoko na biso nzakumba ole nkumu tobeleli yo na kombo ya bakoko na biso banso babungaki na etando ya matadima yo na ntina ya kopesa biso limemia ya kolakisa ya kolakisa biso bokasi bokasi ya kolakisa biso bokasi mwanza kumba kati na biso batu banso na kati ya mokili mobimba. Pesa biso, bukabila biso, manso, bomoto, oyo, puna. Bupesa biso, bomoto, oyo, puna. Bupesa ki biso, bomoto, oyo, puna. Kutambula. Kuna kutombu wa lukumu. Na yo, zambi pungu tulendo ya mbanza vele la. Buluzi kimbangu. Yo ndi ufungu, ufungu. Yodo fungula kibiso misu. Yodo fungula kibiso misu. Yodo fungula kibiso misu na biso na nzela ya soyi na yo pona kotombola mobimba. Pona kotombola olimbisi tosa na telefone buluzi kimbangu yo nde ofungolaki biso misu na nzela ya soyi na yo pona pona tokundola mabombami oyo otindaki tosala mpe tosalaki yango na bosembo nyonso ya kozwa nzete ya bomoi kotia yango na mai mpe kosangisa yango na bomoko ya matadima yo makozongisela biso bolingo oyo mapanzanaki tobeleli yo nyamolo ibanza na kombo ya milimo mwayo minei oyo basimbi bizibeli minei oyo ekangama uta kala mpona kokangola mboka Kongo mpe mokili mobimba pe kosikola etando ya mabele ya mokili mobimba
Antina ete tozwa mosomi. Antina ete tozwa. Mosomi ya manso. Mosomi ya manso. Kulungula nyonso ya bokeseni. Nandia na biso, na mbuta na biso. Tika ya sebo ngu. Nakumbo ya ntakumbo. Pona, ula muwezwa, bisikana yango. Nakati ya mokili mobimba. Nzambe omo ya seko bakoko na biso kotika seko okoboyi bakoko fimbwa kekele oswani na Kongo nzala na libumu. Ngangwa zozela biso na matadi mayo tokosepela na bakoko na matadi mayo ke. Bolobaki yango polele ete Bolobaki yango polele ete mukolo yango Boko mimonisa bilembo ya mobimba ya manso. Kulungula manso ya mabe oezipi bulamu ya moto na biso. Ozong se la biso bakite na biso bino. Mayenyos to sizo ki po bungisa. Tikrasa. Nzela ya koko mama ki pa vita ici pa mama ya mabota. Nzela ya koko nzala panda mama ki teleki nabo. Pa koko na biso nyonso batinda ki yo pa tonsa ki na mbuya na bango ni mimu isakati na biso. Nzela ya matadi mayo na kilongo ya mbuya oyo ulakati biso ki toko sisa nyonso na soloka bitumba oyo koleka na mboka Kongo. Non, c'est vrai que tout ça vous montre mon ton avis. Vous qui va mon solo, au bas qui en haut, bateau bas on va continuer là yo. Tous angles de côté, tous quels la thé. Capitaine Bissou, quoi n'y a plus mal et au bas qui n'a comme mon avis. En direct, ma tadi maio, tu veux les livres à coco n'abissou 65 coco n'abissou. Au bas n'y a pas maqui. Au bas ça qui disparition à bas mokuna, bas on gère bissou, n'a revenu. Ya croisement. Et c'est bon,
Congo.